Balobi ya sika eye nini eye? Greatness Congo TV. Greatnet Congo TV, abonnez-vous massivement. Greatnet Congo TV. Botuna nga nini? Ma copine de omoni ka ndosa abonne na nzoto ya Ton Georges. Akaba te mokenda. Akotisa ko batino ya futa kwata chambre te. Na compte o se distrait na nzoto ya moto olingaka te. Greatness Congo TV, ba gag, ba film, télé-réalité, comédie ya vie de loin. S'abonner massivement na Babi abonnez-vous massivement parce que boza déçu te. Greatness Congo TV. Eza anglais ou English? Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre dans votre chaîne Greatness Congo TV. Bobby Greatness Congo TV a nde esika makambo ezali. C'est bien moi Glody Mutombo, le géant de la presse. Na sima caméra bozwa Chadra Chimanga lelo amema na ndenge slim. Ça va mais napesi mpe lisusu merci na maman madame Dorcas Omba et puis Monsieur Suprême pour l'opportunité. To continuer toujours kosala mosala mpo na kosepelisa baabonné ya Greatness Congo TV. Lelo toye na mopanzi ya ba DJ. Naye kobeta masolo na DJ Tigana. Naye kokanga ye quelque part. Voilà, DJ, ingénieur nango kofongola caméra to zwa DJ Tigana déjà invité na biso ya lelo. Bonsoir DJ Tigana. Ouais, bonsoir, bonjour na bandeko nyonso surtout bazwi occasion ya kolanda biso. Ça dépend ya heure oyo bozweli moment ya kolandela biso émission. Je me présente encore, je suis DJ Tigana, plus précisément na Congo, Kinshasa, la capitale. Donc DJ comme tous les DJ quoi, le DJ manager, DJ apesaka ba sentiment na ba fanatique na ye, na ba client na ye, donc c'est un peu ça quoi. Voilà DJ Tigana, première fois oleka na plateau na ngai ya Greatness Congo TV. À part oleka leka na ba plateau mosusu, mais na Greatness Congo TV première fois oleka. Présentation non rapidement pour na ba abonné na biso. Ouais, nde na otolo ba DJ Tigana na vivra na ville ya Kinshasa, la capitale, na République démocratique du Congo. DJ comme tous les DJ, DJ manager, 9 ans d'expérience déjà. Année passée, 2020, na otaki kofete 9e anniversaire na nga ya carrière na nga, et puis 6e anniversaire ya émission na nga oyo na présentaka na télévision oyo babengi na kombo émission Full Mix. Full Mix mpona kovaloriser 100% culture congolaise, musique bandeko na biso ba congolais babetaka nde idée nga na bima nango plus précisément na TV mpona kovaloriser ba œuvre ya ba artiste congolais. C'est un peu ça quoi. Nde mpe décomplexa bandeko ebele mwa ya ba DJ bakoma kozwa mpe courage ya kobeta musique congolaise quoi. Mpo kala ezalaki mpo DJ obetaka musique bien faux mpo bamonoki obeta danger, fo obetaka trop musique étranger, ba Davido, ba P Square, ba ok obosanaki na Congo on a beaucoup des artistes oyo tokovaloriser mpe musique na bango, bakosala ba œuvre na bango, mais ezanga soutien na biso ba DJ mpo ba œuvre na bango ezala valoriser na matoyi ya bato oyo bayokaka mosala na biso ya kobeta musique. C'est un peu ça. Voilà, tozo continuer na DJ Tigana entretien na biso ya lelo, tokokende male malembe tobetaka masolo nde bino ba abonné ya Greatness Congo TV bolingaka. Voilà DJ Tigana, olobi déjà ça fait 9 ans na mosala na oyo ya kozala DJ, mais carrière na yo, ba difficulté okutana na ba difficulté ni pe malamu ni oyo okutana nango na kozala DJ depuis 9 ans nyonso osali. Ba difficulté eza vraiment moins ebele. Soki na bino se rappeler nango moko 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 te vers likambo temps ezwa biso temps. Sauf que ba difficulté tokutana nango eza mo ebele oyo nakutana nango parce que na mosala nyonso tu eyaka na moment moko eyalaka bolamu, ozoseka, ozoseka ti ekoma mpe na moment moko boye okoma osentir mpenza ke, mpo nakotaki mboka oyo. Je m'excuse, c'est un peu ça. Donc ya moi bien eza parce que nabunda mpo nasala kombo na mboka oyo ya Congo. Tu vois, moni ville ya Kinshasa eza monene, kosala kombo na mboka oyo bato batangaka mpe kombo na yo partout ozokende oyoka batangaka DJ Tigana, c'est pas facile. Ezwaki vraiment mwa temps, il faut beaucoup de sacrifices, ko se sacrifier trop par rapport ya mosala na yo et convaincre mpe bato oyo bazoyoka kotanga kosala mosala mpo kombo na yo mpe koma otangama na ndenge ya bien. Lelo mpe ba artiste congolais ebele bango opesa confiance na bango na DJ Tigana vie ya mosala na nga oyo na présentaka bango, bayebi ke soki na na œuvre na nga mpo ba congolais basakapte nango facilement, fo naleka mpe na nzela ya DJ Tigana. Nayebi ke ba artiste ebele même oyo baotala émission oyo bacontredire nga te, ba Bibron na Ngrata baza wana, ba Gaz Fabulous, ba Gaz Mawete, ba Innocent Balume, ba Werrason, ba JB Mpiana, ba Fally Ipupa, ba Ferre Gola, ba Fabregas, ba Bina Filé, ba Ibrator, ba Robinho, ba contredire nga te. Je suis le DJ. DJ oyo azobundela vraiment musique ya Congo. Ba DJ toza na biso ebele, mais nga spécialité na ngai eza mingi nakimisi mwa complexe ya obetaka to musique ya libanda te, tobetaka nao mingi bandeko na biso ava tosalaka baartiste ya libanda. Yango mona yaka na émission oyo elekaka chaque dimanche sur Africa Télévision, émission Full Mix, émission nabetaka kaka culture congolaise, rien que la culture congolaise, c'est un peu ça. Voilà, DJ Tigana, toyebi na tant toyokaka DJ Tigana oye na vent ya kombono kotambola na Kin awa, c'était ozalaki DJ na Carré Club, osalaki mpena kombo na Carré Club, ezalaki bato. Peut-être yo nde oyebaki nga nao na Carré Club, mais la patronne Lisa place otala émission oyo partout, bato ebele bayebaka nga nao na Casino Longindo, parce que nabandi carrière na nga mpo natika mosalaki ya Talaku. Bon, moi j'étais d'abord à Talaku animateur, nabeti na baorchestre ya basoleil wanga, bamaster na nga bamisien, nabeta bango orchestre moko, bafabrigaz, baacoustique disa match, babina filet, bavie na ngai Ibrator Yale, bayase Arafat, ba 3 jours Air Force One wana, bato na ngai nazwi temps travaille na bango carrière musicale na ngai. Après temps nayozwa proposition nakoma MC, nakoma koanime basoirée na Casino Longindo, ex Vis-à-Vis. Nde place na yozwa sentiment ya osala mosalaki DJ, parce que kuna tanda otravaille bainstrumental nyonso nyonso esalama na machine. Soki ekomaki soki DJ Dani aza te, moyen botravaille eza te. Mpo nini bino bosimbaka micro, boanimaka basoirée? Nga mona ata na bi te, nga mpe nakope ordinateur na nga naoma mpo garde ya baso ezala DJ Dani aza to aza te, tokendaka nango biso nyonso to mpo ya Wenge yaka 12 bar 13 akozala mpe te. Tobeti wana ntango nabandi carrière na nga, ntango mpe naoluka kombo DJ Tigana, bayeba nga. Kokenda nga Carré Club ezalaki déjà nazalaki na mwa kombo. Nakoloba teke Carré contribue te, non, ngai na contribue na bénéfice ya promotion ya Carré, Carré mpe contribue na carrière na nga, tu vois. Ezalaki ngai na mipesaki na Carré mpo esala kombo, esala lelo Carré. Carré mpe esalaki DJ Tigana mpo abakisa kombo likolo ya oyo azalaki nango, c'est un peu ça. Soki oloba Carré Club efulanga à 100, non, la plupart bato bayeba, bamona nga na Carré, bayebanga déjà na ka nge. Eloko efulanga mwa to eza Casino Longindo chez le bon, c'est Jean Matantu wasi wana, la patron na Liza mannequin nanu na passerelle, aotambola na limite lelo, aotambola su na passerelle. Voilà, question na ngai ezalaki ke ntango oye na Carré Club déjà DJ Tigana, mpo oyaka deja na Carré Club, oza déjà DJ Tigana, okangaki mpe Carré Club na temps na yo, mais ce que eloko nini esalaka ke DJ Tigana mpo kolongwa no mpe na Carré Club, oseclipsaki mwa temps moko boye, omonana te, eloko nini esalaki ke olongwa na Carré Club? Bon, baraison na nga moko personnel, peut-être nakoloba mpe ta mosusu mpona toyokanaki lisusu bien te mpona masolo ya basalaire. Po elo ekabola bato mingi ezalaka kaka entre patron na travail, ezalaka mambalar. Nakokende gauche à droite te, nalongwa mpona baraison ya basalaire. Nazalaki na mposa bakiselanga salaire, mais basalaki yango te. Nde nase décidaka nalongwa na nga Carré. Nde nayaki ozwa proposition ya boss Niko Yambo na Olympique, monton na ndaluka bafuta yanga par mois. Nazwaki yango epai na nde na signé contrat 6 mois. Après 6 mois na nga ntango esili, nakei na signé contrat na Gino leader. Namoni que ça marche pas, 2 mois 2 semaines na kati contrat. Maintenant la DJ Tigana, je suis DJ indépendant, naosala basoirée partout, place oyo bokopropose ngai nasala événement. Comme j'ai mes clients, j'ai mes fanatiques à moi, oyo question natie libaya na poste affiche na ngai, nabengisi bango, bayaka. Nde yango na vivre na minute oyo nakoyebi soki je travaille nulle part, je suis DJ indépendant. Donc moto nyonso wana mposa koapproche DJ Tigana, po hésite te, naza wana disponible, toujours opérationnel mpona kosepelisa bacongolais to balingaka belle ambiance avec DJ Tigana, c'est un peu ça. Net a toza a na espace Wembley, dans la Limete 7e rue, place commerciale. Eza place oyo bapropose nga mpe nasala événement. Comme etombe na notala calendrier, natali so nasali événement, après naluka so nasala anniversaire na ngai oleka inaperci na booster yango le 1er février oyo etombe mpe jour ya anniversaire na nga. Donc le 1er février, bacongolais tout baretenir date oyo, à ne pas oublier, à ne pas manquer. Venez vivre l'ambiance avec DJ Tigana à l'espace Wembley, Limete 7e rue, place commerciale. Biso surtout ata teni pembe pembe, so oza bilamba pembe te, defa te, pas voisin te, pas voisine, elamba odefa mpe revesa te, kodefi. Mais so oye na Wembley, kobina nde to te, yo atika mwa sola moto okelamba bato, yo acrée rando na ntongo, yo asala fo ntango boswana, DJ Tigana ozala te. Donc c'est un peu ça, rendez-vous le 1er février. Ndenge moko mpe nasalaki basoirée na Sheta, esepelisaki patron mokolo espace. Apropose nga boulot, na acceptaki demande na ye, sauf que na Sheta après ba couvre feu na ba travailler vendredi, samedi, dimanche, 3 fois par semaine. C'est ça. Voilà, bon retenir date il y a le 1er février quand on a une émission précédente, le bon retenir date il y a le 1er février à un espace Wembley na 7e rue, place commerciale. Place commerciale, voilà. Un spécial anniversaire à DJ Tigana. Baobi awa na Wembley le 1er février. Soki kuta zoome tina porte na bango amona ba fiche déjà eza ya bambama déjà, donc ba fiche eza déjà kutu ya bambama, donc ya olobela pena eza trop te po rendez-vous ekozala nde awa le 1er février. Boya bosepela ensemble avec votre DJ Tigana. Ba fanatique na nga nayebi ke bolembaka ngai te, bolandaka nga partout oyo namemaka bino, parce que nakomisaka ambiance na bino na niveau oyo bolingelaka. Tobanda mpe ya de 12h à x time, 12h tobandi nteke ya moi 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 soir ekoti biso tokende yango tiere, tomona mpena ke toplane. Voilà, Shadrach Chimanga bongisa de slim à pembe pour le premier slim mon fait ma moke ya pembe ah bakata. Voilà, Shadrach Chimanga mutatika caméra na défaut caméraman ata ba montre cher boy. Moi ba caméraman en piaka siko be ba ya nyonga. Kwa rasobaki caméraman à Bogar, caméraman ata ba montre bien, caméraman atambula kaka swag, omona ba caméraman ba bomba na sima caméra salité basilikaka. Bango baluka bango ma propre tokumisa bon même à la prochaine occasion ce 8 ans. Voilà, vous comprenez que toi la DJ Tigana ya kumba mana biso na ndenga boy. Voilà DJ Tigana lelo ko yebisa biso relation nini oyo ozalaka nango na baninga na ba DJ. Ouais, merci pour la question oyo oyelanga pena moi trop. Na mokili ezalaka soki moto asololaka na yo bien nde osolola na ye bien. Oyo akumbamaka na yo mpe bien te, okumbamaka na yo bien te. Nana ba émission bilamba internet nalinga koleka te mpo ya nini? Ba journaliste internet balaka mwa bisalasala trop. Tu vois? Bien omoni nalinga koleka ba émission internet trop te. DJ asololaka nanga bien. Nasololaka na ye bien. DJ asololaka nanga bien te, nasololaka na ye mpe bien te. Nalingaka nde te surtout ba DJ baka mingi ba complexe. Na présence ya mutu, osala lokola bosololaka na ye bien, lokola bwaka na ye bien, après na absence na ye komobeta ye ba 12 ba 13 wenge te ekota te eloko wana. Ke nasololaka bien na Big Brown ka soki naza na ye, mais soki aza te nakuta ata mosusu na master artiste moko boye, nayebi te soki ba artiste congolais mpe baleki ebele mwa otanga bakombo na bango nyonso tu mpe ezala te mpo esila na nsima mokongo nde nakomobeta ye mbeli non. Et puis ba DJ oyo bato brûlé betola bato eswaka bango nakopiraka bango te. Nalingaka ba DJ oyo aza clair na si un problème à parler avec toi, lobi na yo bosilani nde mibali bazalaka ke tosololi esili oyo ezalaka te ke yo nde omimonisaka lokwa yo nde waka danger, lokwa yo nde leader ya ba DJ nyonso, lokwa yo nde osilisi carrière ya ba DJ nyonso tu non. Nga bato bona kumbamaka na bango te et puis nalingaka ba hypocrite te. Sikoyo DJ Tigana par rapport ya makambo outi oloba ya ba DJ ya ba hypocrite, ba DJ oyo ba makambo ebele ebele wana, mutu nini en fait bozalaka nde na ba problème oyo aza DJ moko boye akendaka na bien te en fait. Nalekaka ba émission mpona ntanga bakomba ya DJ bitangatanga te. DJ mosu akozala ne mpa na kombo te, nga na otanga kombo nde na ofula ye po déjà na monoko na nga DJ Tigana kotanga kombo ya kingani kingani ya de marketing ya promotion. Donc je passe état là ya otanga atanga bakoma bato inutilement bato bake sur YouTube ba télécharger ba son ya DJ Tigana ba savourer ba œuvre na faut soit baki na page officielle DJ Tigana officielle où est géré par mon manager Grady Mosengo depuis Paris bakende bakokuta ba news nyonso surtout ya DJ Tigana bazana nango dans les besoins même ya événement oyo toza nango ale 1er février na Limete 7e rue bakutana nango leke tobetaka masolo ya ba DJ mosusu non baki ba savourer chanson na nga suka na tobeta DJ PDZN bisuba suba na to sula na dernièrement to azana kini awa faut kosala remix ya eloko moko boye ya sala na bakiselaki yo mwa mayele moko fo na ndeka ya mpifo topesa yango makambo na ya wana osango mpe boye ba DJ ya Kingakati ba DJ ya Kimbaki ba DJ ya Luanda ya Angola omona baya odondwa na yango nde bazia bazwaka mbala mwa surprise na boye ekoma lokwa histoire ya Kabelo nde ekoma Kabelo na nga moko mais comme lokwa nga nde nayiba yango epa procureur oke procureur nde asenga nga bwaka cri na nga nga mpe na motema malamu na nga famille oyo nandimi Bwaka cri nayebaki akoma remix Kabelo, makoma remix Kabelo te, koma o Kabelo ya ye. Bon, azwa nyonso wana likolo ya bisubasuba bindimandima. Likolo nango ozwi ingratitude. Voilà, comprendre, likolo nango nazwi ingratitude. Yango naboyi nanga koannonce makambo mosusu. Bato baretenir le 1er février, DJ Tigana fête anniversaire na ye, me nakozala na oyo nyonso aza yanga, tous les artistes congolais. Na lancé appel oyo epai na bino, parce que DJ moko botikala na ye, abundelaka bino baartiste congolais. DJ azongisi ba DJ bele ya Congo esprit ya kobetaka musique ya bacongolais wana bango avec force et vivacité, mpo artiste musicien moto acontredire ngai solo. Ba DJ bamo obeta musique congolaise, parce que DJ Tigana akimisi mwa complexe wana. Ngai na ba DJ mosusu batuna ngai na nzela: "E papa, yo pene miso obeta, babeta musique ya bacongo, musique ya bainsanité oyo, babiloko kasi baocaoka." Batuna nga yango, eza bango te. Omoni, elo nyonso tuna vi bamesana nango, bamesane na bino, bobetela bango to musique ya libanda. Nga mpe avec le temps, bon, mesana na nga kaka nde na mixaka mo bamusike ya bapapa Wemba, bapapa Lwambo, bapapa Lutumba, ba Pepe Kale, nyonso tout, baartiste oyo bakufa na bao baza en vie, baancien succès na banouveauté, tu vois. Mais plus nalinga ozongisa mingi batéléspectateur na ngai comme bafanatique na ngai na banostalgie, surtout so na TV, parce que eza musique ebetama rare na badiscothèque ba DJ, c'est un peu ça. Voilà, je profite de l'occasion pour dire un bonjour à, plutôt bonjour à Suleiman Passeport Rouge. Hein, Bobby Suleiman Konde Passeport Rouge. Master ya ba depuis na ba ifasicle ba nini. Master, napesi yo mbote. Voilà, DJ Tigana, nga sikoyo nayengi natangela okombo ya 3 DJ et puis oyebisanga barelation nini boza yango na bango, kaka 3 pamba. Mais ba DJ bakebele na Congo, boponaka 3 mpo botanga kombo nini na nini? Kasi yo kaka natanga 3 yango. Na comprendre na bino te, bokoloba ata 10, 15 te, 3, 3 yango. So otangi, omona otangaka ba DJ batunaka bato chaque fois. Nga mona ko bana otangi o 3 yango, botunaka bato. Nameka kasi. Botunaka bato ba DJ kaka misato, mpo bolobaka boye, otuna DJ Abdul, DJ Virus, DJ Maola. Boyebaka teke ba DJ Risel baza, ba DJ Frank bazali, ba DJ One bazali, oyo basala ata mosusu mosala koleka bato botangatanga bakombo na bango wana. Boyo mode oyo mitangeli ba DJ, parce que boza en relation nini na bango? Nasolaka bien na nasolaka bien na baoyo natangi kombo na bango. Basolaka nanga bien, oyo basolaka nanga mpe bien te, bacarrière na nga eswaka mitema na bango, etiaka bango kento, bango mpe kaka nasolaka na bango bien te. DJ Marula bokenda bien, DJ Virus bokenda bien, DJ Marula kutu master no kutu ya kala. Nayebi ye te, nayebi ye te. Ngai master na ye te, natika mpo oza master na ye aucun jour. Onga mpe na ba Soki osala na émission, yebisa nga master na ye. Natika ozala master na ye te. Botravaille ensemble. Nayebi ve na nga DJ Risel Nzambe, ba DJ my man DJ Abdul Papa Berry aka na bainitiative moko ya bien, azalaka complexe te. Nayebi DJ Virus, asololaka bien, aka na baprojet na bien, DJ privé ya Fally Ipupa, ndenge nga moko DJ privé ya Werrason, ndenge mpe nayebi DJ Risel Nzambe, ba DJ, DJ Frank, grand frère na biso, DJ patron gérant, DJ Dols Katale abetaka musique, nayebi ye. DJ mwa mwasi asalaka mosala na ye bien, mosala neti ba DJ bootangaka bango wana, baya na mwa baspécialité. Badols ki otangaka bamarula basaka eso eloko te, franchement, franchement parlant, basaka eso eloko te. Mais un collègue, nous botravaille ensemble, mais quand même faut ozala na ensemble place kaka comprendre mpe kimiteya mabe ya bato mosusu, koevite na vie. Omoi daso moto alakisi yo face ke nalingaka yo te, mutu moko walaka teke moto aolakisa yo face mabe, yo osala lokola olakisaka gentillesse. Non, acuba ombeli na mokongo, kufi akei, fo olakisa mpe mbala moko: omoi nde yo olingaka nga te, nga mpe na olingo lisusu te. Natika ozala camarade ya Marula ata mbala moko te. Tosala na esika moko, eleka nango, esila. Togarda relation mabe mpo akumbanga mabe, alinga te. DJ Tigana, étoile ne brûlé, et puis naza te mpo tobetaka bamasolo wana. Masolo mo eleka kala, ba DJ One bayebi bamasolo nde eleka, ba DJ P bayebi bamasolo nde eleka. Ata mbote elekana te, bokutani ata na nzela? Topesa na mbote mpo ani? Mutu deya bolinganaka te, bosololaka te, bopesa na mbote mpo ya nini? Ah, gentillesse ya mbebo toboya, toboya nde bagentillesse ya mbebo nde toboya. Voilà, tokomi na biso na suka, tokomi deya kokende vers koshite na émission na biso ya lelo. Voilà, DJ Tigana, merci mpona euh, invi, koaccepte invitation na biso. Merci mpe na, na confiance oyo opesi biso. Mais DJ Tigana, mot de la fin no ekozala nini mpo na émission ya lelo, bato baretenir nini? Merci d'abord mpo bose déplacer boye ti na lieu oyo nazo préparer mama na événement na nga le 1er février na Wembley, Limete, 7e rue, place commerciale. Bato baretenir adresse oyo, babosana te. Nayebi ke jour wana caméra ekoya, bokozwa bavideo, bocomprendre mpe ke DJ Tigana alobaka mpo soki asala événement na ye, abengisi bato, bato mpe bayaka. Yango aka na raison oloba. Donc 2021 oyo, mosala ebele ya osalama ezali, mosala ebele ya osala ezali na la team 4x4 oyo totravaille yango ensemble avec mon frère Yaki Star Mofulukisi, ministre à plan. Donc chaque jeudi déjà tozalaka na le Chaudron Club ya Bandal, jeudi 4x4. Et puis awa tokozala le 1er février, eza un certain lundi. Ntango tosinya basoirée ti ya balundi, comprends, parce que j'ai mes clients, moi naka na confiance na bango, bakotrahir courant te. Bayebi ke soki DJ Tigana abengi biso, tose retrouvaka na catégorie nyonso, ambiance à boire, bana erataka te. Donc na profite napesa mbote na bato nyonso basoutenaka DJ Tigana. DJ Tigana na bino yo azali. Joyeux anniversaire d'abord à moi-même, DJ Tigana. Nayebi bavideo na bino, naozela yango mpe koya. So na nano opesa bambote bato, bato baleki ebele. Miso ya rapport opesi mbote boye, balomba mpe kaka te. Ve na nga Jimmy Poutel, international basketteur depuis Paris, mobali ya Carla. DJ Tigana tesali. Merci à mon ami Bibron Nangrata, auto lancé mpe œuvre ne ya sika, beta biya, boconsommer yango déjà, botélécharge yango. Asala publicité mingi ya baartiste congolais ke baartiste ya libanda. Merci beaucoup na ve na nga tonton Kasongo depuis Canada. Merci également à honorable Eric Bobo, espoir ya bana Équateur, bato baoluka bavoyage ya Poto. À très bientôt bana Mbandaka, bomona DJ Tigana na oya kaka mpona asala soirée na Mbandaka grâce à honorable, hein, Eric Bobo, espoir ya bana Équateur. Mais na beti show na Mbandaka, nayebi bino bavideo po bomona sikoyo niveau tokenda. Bato yango po bapitaka te ko voyage ya Poto, Angola te. Toyoki na Mbandaka na oya mpe na bapanier na nga mbisi na Kinshasa, na oteka yango mpe esala mbongo etya limba. Donc na profite napesa lisusu bambote ya trop bandeko baza mo ebele, boza mo ebele, la famille nyonso tout longi na Jansi, je vous salue tous. Na profite à l'occasion lisusu napesa mbote na bana na nga tire ya gare ya Tigana Junior. Merci à toi Mariana Nzonza, la patrona. Toyaki na anniversaire ya mwana na motombo, tosepelaki. Voilà, bocomprendre ke wana DJ Tigana. Tokomi na biso na suka. DJ Tigana, numéro ya téléphone et puis programme ya émission Full Mix. Programme ya émission Full Mix, bozwaka DJ Tigana chaque dimanche. Ndenge bamatch ekomi, émission bapusi yango 22 heures, mais après bamatch tozongela rendez-vous ya 21 h 30. Pour l'instant bolanda yango chaque dimanche à partir à 22 heures, émission Full Mix avec votre DJ Tigana. Na wapi place tovalorisaka ça pour sa musique congolaise. Boya les premiers, bobina Tigana, Tigana etigana etigana tigana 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 etigana etigana tigana. Toke saka siki saka siki saka. Nabombi bino ya surprise mwa ya bien ezali mpo biloko ya basi asa makolo etuli na lufu. Nalobi biloko ya basi asa makolo etuli na lufu, mapapa, basandale na batalon. Voilà, DJ Tigana, contact na yo. Numéro na nga téléphone: plus 243 82 133 62 94, plus 243 82 133 62 94. Bokokomela nga sur WhatsApp tout comme bokobenga nga, naza opérationnel mpo na bino. Topesa bino makambo. Votre DJ Tigana est là. Rendez-vous à ne pas oublier, à ne pas manquer, le 1er février à l'espace Wembley, Limete, 7e rue, place commerciale. Tolata pembe pembe. Mon invité spécial, c'est Nicodème de Wenge Musique à Maison Mère. Na peu so vidéo na ye annonce olekisa yango mpe na émission, esala bien. Et King Nike, nayebi ke délégation ya bana nyonso ya Bandal, bana Lemba, bana Limete, bana Matonge, bana Kitambo, bana Kingasani, Masina, Njili, Bumbu, Selemba, Ugombe baroya. Merci à honorable Edi Yeli Molangi, papa social. Na profite napesa mbote esu na yemeyo Daniel Masaro Shingshang depuis base. On est ensemble, Gombe c'est Gombe, Gombe na Gombe. Échangeara pe te. On est ensemble, votre DJ Tigana et la papa Kabelo. Voilà, tokomi na suka émission na biso. Baabonné na biso ya Greatness Congo, bo comprendre que awa tokobanda okumba bino, toke na ngambo ya ba DJ, tozongi na ngambo ya ba musicien, toke na ngambo ya ba comédien, totambola kaka mpo na bino. Tokokota ntina makambo ya ba mannequin awa na Greatness Congo Télévision. Toza awa tokosalela bino mosala kaka ndenge bolingaka. Voilà, émission ekomi nango na suka. Tozalaki na plaisir ya koyambela bino DJ Tigana. Et puis bo retenir kaka date ya le 1er février oyo biso tout toza invité awa na Wembley, na place commerciale na 7e rue, anniversaire à DJ Tigana, tokozala wana. Voilà, botikala scotché puis branché na chaîne na bino Greatness Congo Télévision. Botikala branché DJ Tigana, botikala branché na Greatness Congo Télévision. Awa nde esika makambo ezali. Bye bye.